Bavandela nga ntongo na déplace mpo ye batumbi nga na motu wana. Hypocrisie makasi fona théâtre. Et puis motema mabe. Et puis eza ba comédien mosusu na bango lelo akotaka nde na ndako ya nganga kaka étouffe étoile ya, ya comédien moko boye. Ntango oza na étoile oza bien protégé te, opede étoile na yo. Yango lelo ebele bamasa ebele baya ba succès, mais lelo soki otali ye boye nde nango obenga ye. Madame, explique un peu. Qu'est-ce qui est arrivé? Papa. Papa, papa, tu es ici, non? Papa! D'accord, on essaie de comprendre. On essaie tous de comprendre bien d'abord. Où est Linda? Tante Linda, elle aime la qualité, elle aime les bonnes choses. C'est pas comme ta maman. Ah, Linda. Surprise! Ndeko, qu'est-ce que nous t'avons fait? Rita, c'est ta belle-sœur ou ton amie? Elle, je l'ai connue dans le quartier. C'est ça que je dis, ta belle-sœur ou ton amie? Oh, ah bon? Il a le toupet de dire ah bon. Monsieur se donne le luxe d'être étonné. Selon toi, tu t'attendais à quoi? Papa, va d'expliquer sur ma moyenne. Betty. Je t'offre mon cœur. Belle-sœur. Olingi na bando oloba na okendeki na hotel osali mwasi boye akomi na zemi ntango mosusu ozomi ozomi yeba teke otie mwasi zemi ozoyeba yango te. Je suis chez mon frère. Chez mon frère, mais eza ndako na yo te, eza chez yo te. La seule personne qui peut me chasser Namoni d'ici, sikoyo. c'est lui. Ozoyelanga oyelinga biloko ya ba français. Donc tu m'as manqué vraiment, sincèrement. Non, non, attends, s'il te plaît, s'il te plaît. C'est encourager le mal que moi, non, ça, le yo, yebi kolanda te, yebi ndenge azalaka. Réservation quelque part, tout est tout lié à moi, ok? Réservé, ouais. Ok. Surprise, ne dis pas. Emmène-nous seulement. Cathy! Attends, attends, Cathy! On va aller ensemble. Moi, je t'impose au sein d'un mot. Azotambolaka na poison na ye, azofulaka yango lokola na mopepe, so azoleka bato nyonso baolia poison, baorespire yango, baokufa. Donc ngai obomisanga na ndako na nga. Yo olobi eza ya boda. Zemi evandaka te, ebimaka. Soki aa mwana boda te. Soki abimi na wana. Aba genre moi défi ya ba famille. Une réalisation signée Studio Android. Vous êtes sur Top Media TV. Kisalu, hein, Kisalu, donc mosala nde yango papa yango nde mama yango moni toza awa na artiste na biso oyo tobombi nanu nkombo. C'est à vous maintenant ya kopresente ye, toyeba oyo aza na biso pembeni comme artiste po topanza tete comme bise le kilo. Voilà, merci Seko Papa. Voilà, merci beaucoup Yves Ipal. Comprenez que bato basepelaka mingi na dio oyo po esalaka bien. Voilà, tomipesi merci na Dada International, assistance na ye. Pourquoi pas topesa lisusu merci na assistance ya l'artiste Sudia Tamaniata, na assistance na ye. En tout cas, topesi ye ya die, hein, topesi ye mbote na Pierrot, topesi ye mpe mbote, esali bien. Lelo toza na artiste comédien Ambulance, Ambi, Ambulance, ye nde aza invité du jour na biso plutôt, oyo topartage na ye lelo, tosola na ye masolo ebele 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 par rapport mpe ya film oyo bauti koincarne na Bellar. En tout cas esalaki bien, tolukaki lukaki lukaki bango, en tout cas ezalaki prévu tosangisa bango na Bobo. Mais en tout cas, vie disponibilité ya temps na bango epesaki te. Tozwi bobo na ndenge na ye lelo mpe toyei kozwa ambulance na part na ye. Ye nde toza na ye topesi ye mbote. Bonjour ambulance. Bonjour Kapanga, c'est bon. Bonjour na mpe na ngai Yves Kani. Voilà, boni santé? Nzambe abatela. Mosala ndenge nini? Na ngola Nzambe, na rythme ya Nzambe, eyeka ndenge moko Kapanga. Voilà. Yves pa lelo leka msinga ambulance alingaka mpenza émission te. Hein? Mais ngai on akamwe et lelo Nzambe asuki tozwi ye mais moi je sais bien aza artiste moko très poli naoloba ngo te mpona flatte ndenge aza awa eyebi ke tokutani une fois na invitation ya ndeko moko ya États-Unis na Lingwala emi na baya Gabi na Lingwala koto wana tozalaka na ye très poli ayebaki nga te nga amonaki kaka na tele nasolola na ye niveau asolola na nga bien moko elekela nga mais toloba koboni nga naloba kaka mopakuswa akenda liboso. C'est vraiment parmi ba meilleurs artistes so natali ye nayokaka plaisir. Ambulance aza parmi bango. En tout cas Nzambe abatela yo, apesi yo longue vie, donc vivez longtemps, vivez longtemps, vivez longtemps sur cette terre. Okenda mpena mwa mosika mosala na en tout cas lelo nasepeli yango ya mosiko na plateau lisusu. Bon, wana ezalaki interview mais lelo lelo émission. Voilà, ambulance, en tout cas félicitations encore une fois. Et mosala ezokee bien, tozomona yango bafleur ebele bato bazobwakela yo et puis biso mpe bapanzisa yango tozobwakela yo bafleur, raison pour laquelle esengi toluka yo tobeta na yo masolo. Boni nanu tangela biso, relate biso mwa moke lisolo na yo ya théâtre par rapport à bato bazwa occasion te to opportunité te boyeba ambulance auta wapi, abanda carrière na ye quand et puis na ndenge lelo ambulance aza parmi baartiste oyo bazotombola drapeau ya mboka. Tozwa na parcours na wana mokuse. Bon, nga mpenza toza comédien de nature. Moni donc nabotami na art, donc makila ya ya théâtre na makila vraiment. Po même ntango naye mwana moke déjà babeta masolo epa mama ya biso, donc déjà na bomwana baza ba 5 ans 6 ans baaventure nosala, donc ezalaki so nosala makambo fo batondela nga nayi animateur quoi, baseka bacomédie na nga bomwana wana. Et puis nga nayekola théâtre te, donc ndenge moto abimisanga na théâtre te, ndenge mpe moto mpe alakisaka mpe théâtre mpe te. Ok, donc obima epai ya motu te? Epa motu te, moto abimisanga te, motu mpe aformanga mpe te. Ezaka elongo ya makila epuis na bonzambe na kati ye mwa orienta kaka ndenge na bibo. Mais goût ya théâtre eyelanga partir ya Goma. Papa osala mosala nzambe na bima ya bamita basala nzambe parfum na bima bakela mitation ya bamboka banini batinaka biso na Goma. Ntango akomi kuna, grande sœur na nga aza na Kampala, aya congé epa na biso. Donc ntango abotaki abeti mwa tour na Goma po avanda mwa quelques jours nde so ayaka so na bande cassette série wana ya bathéâtre. Bande cassette mingi oyaki nango ezalaki ya Parisien refoulé ya Ngalufar na bambondo yango banzi baotalango presque chaque jour. Sikoyo à partir ya wana nde sikoyo gula eloko sur théâtre ezala Kisasa bona boye nasikanga wana. So à partir so mona théâtre na TV fo natala ngo kaka. Voilà. So nzambe asala biso grâce, tolongwe Goma toye Kisasa. Ntango Kisasa tofanda Kingasani, Kingasani baseri wana bacomédie ya quartier wana bandosala plein air mingi chaque 17 heures. So biso bana mike fo tokende totalaka bango. À partir ya wana ta bazorepetaka, totani barepetaka, toseka neti spectacle mais en plein air, on est répété mais il faut ma spectacle. Sikoyo goût wana ya théâtre bazokotela biso nde so une fois nasangisi bamasala nga na lopango, tomeka kosala ndenge batipe basala kuna na avenue wana, tomeka ngo nano, todécore, totie bamaquillage, tolati babilamba batonalité, balati kipapa, totamboli kala na baninga bana balandi biso, toetie na lopango bato bavanda. Ale toclasse kani otani bato basalaka biso tomikosabela bongo mpe tojoua, bato baseka, mikolo baya. À partir ya jour wana masala tosalaka mpe théâtre ebandela biso bongo. Ebanda bongo. Voilà, wana ezalaki bane nini? Wana il faut ba 2004. Na 2004, voilà, bobandi bongo. Et puis ntango ozwi likanisi osala théâtre, okende quand même opesa yango quand même valeur, groupe nini ya liboso okendaki kosengage pour que peut-être bazwa yo, bandima yo mpona orientation, mpo ozalaki nano na théâtre ya quartier? Ouais, ntango to tolongwe to tobanda osala avenue na lopango na église mwa nsima eyoza biso tosalaka spectacle chaque dimanche na Ecodim na compte église wana. À partir ya wana so kobule sikoyo ifo naluka bagroupe ya minene nano travailler. Première groupe oyo naleka ezebaki Simbi. Papa Kisimbi aza na ping pong. Awa bakabwani azali aza na kini. Awa bakabwani na ping pong. Akosala groupe na ye. So nga so nakende pa Kisimbi. Naleka mpe sei wana ba quatrième primaire boye. Naleka mpe nakoza 33 la chaîne na groupe na ye. So vu que so nga so mwana moke fona tanga nchik. So père nga mpe natuka tongo. Répétition mpe kaka na tongo. Soki koyesa bachef moi eza te bamodifie ya répétition mpo ngai tiki ntongo baparent oblige fo natanga na classe bayesabi te soki omoni cheki ya malamu kende tiki biso tosanga programme répétition te mpona te seke keye na yo te so apartir naye kolongwa ale nakomi na palais donc kolongwa wana mbala moko to crée groupe moko na Belanga moko Saint Mouya na Kingasani. Ah ok, Saint Mouya, voilà, très bien, très bien, napesi ye mbote. Saint Mouya, voilà. Mouya. To créer groupe na le trio de Saint. Et ben chaque jour na plutôt deux fois na semaine, lundi, mardi, na 8 na Raga TV. Ok. À partir ya wana, mère moko to zwa ye akufa pe personne na Francine. Abano Francisca plutôt, abano je parle ni Mundori. Yesu a répétaka na groupe ya Zonzing na Kasavubu. Et pas ba ni ditu. Ok. Na Nito Ndongala. Yesu ayebi ani ditu na neto donc à partir ya dossier wana nde azwi nga ke tokenda kopeta na groupe ya nzonzini wana tokopeta na mogilagila na kasavubu soki nakomi wana à partir ya groupe ya nzonzini nde so maasha kwaki invitation na filme ntango na joue na impressionne ye abenga soki bifo okota na académie de star groupe na ye nde so abengi nga sikoyo na bandi kopeta na académie de star voilà à partir ya académie nde sikoyo nazo kofungwama voilà à partir académie des stars ofungwami ndenge nini et tout barelation sikoyo na bateka likolo bavie na biso koyeba sikoyo komata mpe sikoyo niveau kena oza ateka kingasani na évolue voilà wana na académie des stars ya mama chako personnel et puis nayoki ondire oleka na groupe sinal te kuna oleka kuna te voilà Yves Pan. Voilà, merci Ambi. Donc, toujours qu'il a vraiment la question. Et tout, rencontre na yo na ndeko na yo ambulance oyebaki mbateke nani non nani bobo bobo plutôt voilà bobo awa bakomango bakendaka esika moko momesana mingi badiyo na ndeko no bobo kokutana na ye kuke bokóma na badiyo ekoma pis gag soki yo oza il faut toujours bobo mpe azala bokutanaka ndenge nini yo kingasani ye azali limbateke aussi une petite histoire par rapport ya Goma na Goma travexa na baguerre oyo te dérangeaka bato ba moment wana ezalaki na Goma est moi te c'est biso na Goma guerre ezalaki te guerre ekutela biso na Kisangani guerre ya 6 jours oya ba Rwandais na ba Ougandais oya ma guerre ekota Bemba ekota ba Ougandais oya komi politique moi histoire oya Kinshasa quoi guerre wana soki ntango nani Bemba Jean Pierre azotelemela nani Laurent Désiré ye soki akota na ba Ougandais na ba Rwandais ezalaka affrontement pendant 6 jours na Kisangani donc guerre bato bakufa mais biso tobika ezalaka ngolu ya Nzambe kaka voilà wana pe père azali biso te père na isiro totelaki na Kisangani nga na mare voilà à partir ya wana nde tolongwa sikoyo Kisangani toke isiro tolandi père après isiro Goma nde mpasi oyo nini bua teke bandela nga wana ouais tobata pendant 6 jours kutu une fois bapa tobatamaki barwandais bakotela biso bakoteli biso bazwi nyonso okozwa mais avant babima ifo atika makila bonsa soko débat toboma entre bana obe bapapa obe bamama topona banani biso te bana tokende wapi bana ba age ya pamba totande entre bamama na bapapa toboma nani sikoyo bopona na bino na bino otama tuka nasi mabala ekufaka papa opona toboma bino toboma basi na bino sio ezalaka te nana ondima yo moko teme okila so mibali sikoyo barwanda mibali mosusu babi te mwa ntango bapere eza te mpo biso to mibali il faut tomania basi mpo bango banyokolaka biso ozabi te noko soki tobotama eloko eza mpo na mwasi kutu bafere mutu mosusu kutu bapere nga kopere kutu abwaka ngai kutu abwakolaka mpe eza ya mama po bapere tu sikoyo babi te tona koyokana tona koyokana tota soki ata bapere na mare eza histoire vrai tota soki ata bapere na mare bane totobatani soki bakei na nsima ya église mpo na koyokana. Nde eh wana nde biso to moko abimisi idée. Sikoyo tovandi tozela nini? Bayokana oyo baye biso to tokima. Eh tabela bongo nye mo nye fuma ting. Bambango ebanda wana. Kaka obima na ndako yango boye. Bango bazoya pe bukuye bukuye. Nani aya? Wana nga nazotambola bien te. Mais na biso mpenza na sito ya mai. Kaka wana nga mona mais okotaka otambolaka bien. Omona te basimbaka te. Basimbaka te. We motivaka. Kutu petit frère na nga ntango ebandi na Kisangani. Petit frère na nga banda botama atambolaka te. Kubanda okende babenda makolo wana nde ya nsima babendaka makolo mpo atambolaka te so guerre ya Kisangani ebandi ekuti na basa mai ya osikola bakende kobenda makolo mpo atambolaka te te po ebanda na bombe bombi ti ekuti na basa mai atelema. Vraiment, non, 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 non. C'est l'artiste, hein? Ambulance. Babuza baswahili. Papa, garçon mosala. Papa na kote na yo na ndeko na yo Bobo. Bon, Bobo abimi na nsima na nga na nzonzi. Parce que nga déjà par rapport ya kobima déjà na niveau na biso oyo nga abima liboso ya Bobo. Ntango nga na ya kobela na koti hôpital, nasala un mois mobimba na hôpital boye. Nabela no makasi. Il faut na ba 2019 toke 20 nabelaka kokɔta nango hôpital nde soko Bobo aye kobima. Bobo aye kobima wana nga na hôpital nayebaka mpe ye pe te. Sotabe na mibiki na hôpital na ye premier tournage oyo nayaka na Bandale pa Sorbo nde soko batali soko ah kutu fana tia dio na domo misika ya kizengi monene fana tia dio moto moto liboso atanga Bobo eza Sorbo fana tia dio na domo ya misika boya kizengi. Moto misika ya kizengi ya nani atika ojue makasi fort abelakisa ngai alakisa mwa extrait moko ya gag batunaka naye avanda na hôpital. Donc natali jeu na ye, ajoue bien tuka mikolo oyo jo aza likolo fort. Ok, c'est bon. Kasi ntango natali ye kaka na comprendre ye mbala moko. Ok, okomprendre ndeni? Bato balakisi na ye je nde moko comprendre. Ok, dada motu moko aza motu ya show. Ok, c'est bon, saison ya joue na ye naoya na ye boye. Voilà nde esali bokutani. Premier tournage totourna Bobo ezalaki pa Gilio na Limete pa La Foudre. Donc basali casting, babengisi Bobo, babengisi mpe na ngai so mpo batia sikoyo biso neti na concurrence ko. Batia concurrence, donc tournage ezalaki opesi mbwa mbwa boye me ngai na maladi wamikuta lisika. Voilà, elekaki mpenza, elekaki bien. Ka non, azwaki mpenza. Voilà makambo na ye. Voilà, tozonga nao na début, hein, na début ya lisolo. Bato bayeba nao vrai nom ya Ambulance, hein. Bato mingi bamona bayokaka kaka Ambulance, Ambulance. Vrai nom nao mpenza ezalaka na Vrai nom na nga do nom na nga eza Itamba, poste nom Ingendi, prénom Elikia. Elikia. Donc Ambulance eza kombo ya scène? Ambulance eza kombo ya scène. Moto apesa yango eza Venga Diosi. Naleka mpe na Chic Shot. Ah, ok, voilà. Donc ye moto apesa kombo ya Ambulance po liboso na naye na kombo Esanga. Esanga, moto apesa kombo Esanga ye mama ya biso. Ndapesa kombo Esanga. Soki naye Chic Shot loyenge nde so ngadi so abatise nga Ambulance mpona kolela. Voilà. Soko nde so apesa kombo ya Ambulance. Ambulance. Kuta apesa kombo Ambulance nga naboyaki kombo wana. Nabelo masana ndenge po rep esili bi apesi na kombo nga so mi oyimayima nakina nsima chanel nsima masa moni répétition suka na fiche olongi yango oyo nga nazo répétition te. Mpo nini? Ah te, nga tuka eloko naboya na vie na nga moto abakisa nga eloko. Oyo vie na nga epesaka kombo mosusu ya Ambulance, nga alingi kombo wana te. Bamosabi vanda jo wana so apesa kombo erataka te. Omoniki ngani bongo kombo ekomaki ngani, ye moto apesa kombo. Omoniki ngani bataka ba 5 personnes, moto apesa kombo lokola apesi kombo selo moto makambo ngabi. C'est vrai, oui. Ah, c'est que bien à partir wana eza na shushu olenge. Ambulance wana mpe ekote. Yango nde lelo. Lelo Ambulance eza ezosala makambo nango. Lelo na Ambulance moto mopretre Venga Dios mokolo bambwengi. Voilà, Ambulance obete biso toza famille. Ambulance aya quantième na famille? Nga naza papa biso en tout cas. asali nini baambulance aza quatrième na famille. Mpe aza mobali, a mobali grand M apalula mpenza. Mais nga kozala mwana mama mibale na bapesi oyo misato, mibale monde mibale. Oyebaka te soki mwana mama mibale to ya misato. Problème na atikatika mpenza. Atika bapointe. Nga na kozala epa papa na mama, naza lokola nga liboso po liboso abotamaka, akoki na mpasa mokili te, akufi na ye. Nga azali deuxième, nga akoma sikoyo ya liboso. Après petit frère nanga azali. Ok, voilà, ambulance oye oembrasse monde ya nzonzing, apesi yo komba ambulance epa Venga Dios. Ambulance abimi film nini to ezalaki date to oyaki na film to oyaki na rôle nini? En fait, tomona ambulance abimaka, alelaka, apebisaka elongi. Idéologie wana oyaka nango, oyaka ndenge nini? Nano d'abord ozwa rôle oyo, identité oza nango lelo. Ozalaki kaka na même figure wana obebisa bongo depuis bien oya ndenge nini soki okobebisa elongi wana? Na bana ya tonalité na ditata, bana papa apesanga tonalité. Mais jour mwana vanda na palin, naoraisonne mpo sere moko ano koteka poto, tobana vanda lopango na biso pime na wenze. Sikoyo sere oteka baepice, ayezo chaque soir soit si koteka, aya kobomisa biloko na ye epai ya biso atekelaka. Apo na ntongo aye kozwa, sikoyo eyosalaka no akufi. Ntango adaye, sikoyo mpona tolasa bato ke nde tomisali na ye nyonso, koluka so na matanga nolela ndenge nini? Ntango nde koraisonne, nolela ndenge matanga, koraisonne na kolela matanga nako ndenge moto asouffle nga. Omoni oyo eza da style okozwaka mpe boye, ozoloba, ozolela ya vrai boule. Nameka yango nanu soko natie soko komeka so ya kolela ndenge na matanga, komeka so ndenge kozwa na théâtre te. Nabeti te style oyo, nazala nga moko ebandeli mpo seka na adayaki. Voilà, wana kolela na kobebisa elongi eyaki nzela moko. Nzela moko nga na créé yango ndire mama mosala soki atali bana osalaka na ndima te, osala baboye. Donc genre moi bato bazala matanga, azoloba, azolela, eyaka nga bongo ke naoloba, naolela. Est ce que bato bandimaki ngo na début, style yango wana, ntango ezalaki moto doso nabeti yango? En tout cas oresiste te kutu, ondire natika yango mwa ndambo oseri wana, mais olelanga mabe, olelanga fort. Voilà, après bacomédien, bandeko no. Bacollègue na kambo eza nde eza bizarre po sino tona koforce makasi, mais ondire mwa akelaki mwa bien te. Mais lelo kutu force te, mais bato nyonso ezalaki nango ta kaka. Succès déjà le evandi, bato bamesai nao déjà baomemoko abokena bango. Alors ambulance, kotala ambulance oyo ya artiste na ambulance oyo aza comme parent, parce que tomonaki très bientôt là libala osalaki début, ezalaki fiançaille bien, ezalaki vraiment mariage coutumier, religieux bien en fait? Ezalaki demande ya mariage. Anniversaire niveau nini? Bon, tozalaka demande ya mariage. Fiancé ezalaka 6 mois, ye oleki déjà, odépassé. Ezalaka na avril awa, ezalaki na avril awa. Avril, mais 6 mois déjà yango déjà. Ah, avril, tozalaki na 6 mois déjà. Okende. Ah, c'est bon. Voilà, omitalaka ndenge nini ambulance oyo aza comme responsable dans une maison na ndako, et puis na ambulance oyo aza artiste, et puis osi partageaka ndenge nini na nyonso oyo osalaka comme motu na vie? Voilà. C'est boulot, en tout cas, eza boulot. Nga mpenza tuka na même na quartier pati na vandi, so oyebi te ke ngai ye wana, oyo bayebi te ke no artiste ye wana, motu normal. Fierté. Yaki mpe teke nalasa bato oyo bayebi teke artiste ye wana. Omoke yo oyebi nga te, bayebi soki noki nga ye azolekana, mais soki oyebi nga te, omonanga mpe te, seke oyeba mpe teke no artiste azolekana, oza motu normal. Non, wana biloko koyeba kosala différence entre personne na motu personnage. Normal. Voilà. Normal ki ambulance toki star. Et puis nga ti sikoyo nataka mpe teke nazonga, nazali oyo na tiongo, nga nazali na kotema peka, ekomi nanga mabe na kokita. Voilà. Nde ya masi ebele bazala azalaki na eloko te, mais akomi kamwa quelqu'un, atie baorgueil, abuloni, akomi nzambe, abosaka va yaya eza bato baye liboso na ye, même na succès. Tozalaka. Voilà. Osantaka kimia plus na artiste nini? C'est une question oyo totuna mpe mwa mingi na bagag na yo, na bafilme na yo, et puis tokokuta mena na oyo etali film oyo lelo Bellevue azwaki, apesaki bino opportunité ya kojoue na film na ye na Bela. Yebi te osantaka plus à l'aise na nani? Na scène na bato tout, nga di yo tout ekendaka bien. Ndenge bakisengi nani mpena à part Bobo? Bango nyonso, bango toujours tokenda biso tunaka kitoko kwani, parce que nga nandimaka koankese. Ngai une fois moto abeti nga plan na scène, nakoyamba yango. Siko différent ezali, bacomédien mosusu azalaka obete plan, koyamba yango te. Amoni soki ayambi yango ndenge ekotisi ye bi, ngai so nakoyamba yango ekoti ndenge bi, après naluki moyen na dévier, nazongisi yango lisusu te. Bato tout, donc comédien nyonso na jour na ye bien sur scène. Na bangisa omona ye mpe na mosuku mwana mai wana akutana ye ya yoyo kuna azala prida aza te. Au contraire, kuna ebele nde kuna bazalaka su na bayebi na mélange, base préparaka mpenza atani état de gel nga babulanga na kaka makambo eza ebele nototobataki. Voilà, oyebi même na film oyo otuni ye wana, bato babi azalaka ndoki ya solo, azalaka nganga ya solo, parole yango ndire esimba ko. Film ya Bela ezalaka befort, ta mosusu personnel mpe ta mosusu ya mokolo film mpe te, babiso totravaille mpe film eza image na nga na Bela mpe eza première fois na te tokoma kuna. Eza première mosala nga, donc Bela Bela abengi nga na Bellevue TV, il faut naleka kaka bongo te, il faut natika mpenza zei po mbala nsima bakomprendre ke te ti mpo tobengi ye poso oyo oyeka osala bisaka oke na yo obule mosupe te. Mpe nga nakoli nango depuis nazala na se question nake tournage moko boye, il faut natika na printe ke mokolo tournage ya mbala nsima sona mpo obenga nga. Nakoli bongo, et puis nga nazala eseye na eloko te ntina kotourne, surtout esili motu to aza nefasa na telefone baobenga tipo ya moto. Sikoyo eyaki ndenge nini appel yango pour que Bellevue apense na bino, abenga mais plus na yo moko nanu mpoza na biso? Abenga nga nzambe na bobo te, donc nga nazoyi misala na ndenge na nga, et puis na bayebetanga travail na bobo na misala na ndenge na nga. Kana bonjour star, oza invité na Bella Production, plutôt na Bellevue TV pour 2 jours, hein, vendredi na plutôt mercredi na vendredi. Mais ezalaki ezalaki programme ata 2 semaines avant. Mais nde toza koévolue, tokoma jour tournage, tokozongela mpona baplus de détail wana nde batiki nga na bongo. Surtout natangisa mo Bellevue TV, osolo monene na reva yango mpe eyeli ngai ye mama na ngai ye kapa tomaki atala misala boye ba azi koprépare mbala moko tournage wana. Bapesi na rôle te? Nayebi na rôle te, abeka programme ka ya pamba erate te, eya te. Biso nyonso bato tournage komi omélange limbisa technique ezi problème, mbala nsima to biso to programme ndenge eza erate te. À partir ya wana, mbala moko nabandi préparation ya film. Ok, obandaki préparation nango, bapesaki yo deja idée ya rôle okojoue to ezalaki il faut ya sur place? Nabandi na préparation ndenge nakende tournage wana. Voilà, moralement? Moralement, spirituellement, physiquement. Voilà. Il faut natika bilembo. Voilà, donc à des fois c'est eza na bato mosusu mpe baleka na bafilme mo inaperçu, aleki. Ebele oregrete mpe mpona bengaki ekutu ondire nakuta bomona lisusu. Voilà, okutani. Sikoyo na baso bo bakozala fota na troisième appel, troisième message ezalaki vocal to babriefe ngai film: boza bandeko ya JR, bouta mboka boye kini, akoyami na kini, boya yo na bobo, bobo mpe azali, boya kobebisa misala ya JR et puis mwana mobali film yango wana. En tout cas baza mpe organisé bela, donc briefing, donc synthèse na briefing, on comprend les films mais peut-être inspiration soki kaka bobo mpe azali ngabe. Ok, mama, taka nayoka meza mana bobo bobo. Programme moko ya kozala kaka nga mpe bazalaka tokutaka kuna. Ezalaki ndenge wana. Tokutani, ye ayaki liboso na nga, nga na wana po jour wana tokona biso mpona mikakatalo moko pia kala eza te. Bongo na yango boye, bongo mpona koma kuna nga moko ti kuna express, bongo eza te. Ah, nabengi mare bokelanga mwa lamo fo tournage na ya mibela. Ok, c'est bon, aosala manevre moto moto mpe compréhension wapi foka napesaka montana namemi yo liaka bamekala nga mingi nakende mpona kuta befrance bamekaka fo zonga abo comprendre ngai. Nabengi bobo, yo oza botenga kuna komela bibobo. En tout cas, oza moto moto, mais baotilanga laka mona tiomole te, komaka yo déjà aza na porte. Soki nakiti na moto mosa bakisanga bongo ezangi likolo ta ye soki azelanga déjà. Ok, leta mpe déjà nabeta masika nasala retrait na mifuta moto moto nayela kuta bango nakokita nakomela boye bango ambiance ebandi wana, bandoke baya lelo lelo eza koyinda lelo. Voilà. Ezalaki ndenge wana. Donc ambiance déjà ebandi, déjà toyambani wana esengo, bango bakomesa bandoki, bandoki baya selilo koyinda. Donc ezalaki bongo. En tout cas, elekaki kitoko, kitoko fort. Ntango bozwaki, bozalaki convaincu bino moko après tournage, avant nano ebima, bino moko bozalaki convaincu ndenge boincarne rôle na bino? Oui, là tobeta déjà biso biso tozalaki chaque tableau soki batela, soki tolongwe na scène, soki tolongwe na scène, toke koseka na bongo mposa likolo koma toseki, toyambani atuka tobeti. Donc chaque tableau yaki biso bongo, soki tovire tokoma tokoza na caméra, mais fête. Plus scène nini esepelisa bino, bino moko no, bino moko personnellement, scène parmi film wana nyonso nde bojouer batableau nyonso, scène oyo mpena impressionnaki bino makasi ezalaki partie nini? Bascène nyonso ezalaki bien, même na début nyonso ya tozoya. Donc na bascène tout ezalaki bien, parce que ye moko déjà mosala na ye quoi, et puis na organisation, façon oyo bazoorganiser batournage na bango, non. Mais d'abord accueil nanu, accueil nayebi te, c'est la toute première fois okutana Bellevue bien déjà okutana nini na? Déjà mère aza fan nanga déjà depuis, azala fan nanga déjà akabela na moko ya deux fois. Kenaka fan nanga lelo fort. Première Bellevue, première fois na tournage ya Cardozo, voilà, première fois okutana Belle, nazwaka petit frère na ye. Ntango amoni nga, mama na ngai boteli ngai awa pele longo kojue te, nalela ti fofore. Et puis il faut akende, mais abi akokende te, il faut tourner nanga ta tableau moko avant akende. Ntango totourne, ayebisi na bi avant nakende fo nga tableau la alelo fort, akabelaka bembongo franc pe te nde kutu. En tout cas, juin nalala kutu wapi, akabelanga la. Voilà. Deuxième fois tokutana na groupe ya na trois ya Sinark, c'est pas président Caleb, akabisi biso la lisusu po alelanga deka. Donc alelanga fort. Ezalaki nango kitoko, ouais, parce que mpe bate ebele baza wana, tojoa joa na bango déjà baplace mo ebele. Donc tokutela famille mpenza liboso. So bosala différence ya gag na film, et puis film ya lelo oyo osali pa Bellevue e apportele lisusu nini? Mais personnellement, nga alingaka gag trop, hein. Ouais, nga par rapport à film na gag, en tout cas naka amoureux ya gag. Ovanda mpenza na gag? Naza amoureux ya gag, po gag nde esali nga lelo na ambulance. Moni gag nde esali na ambulance, et puis gag ewumelaka te. Na gag ntango 11 heures pa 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 14 heures, 15 heures dafo bape osili. Mais tournage batina ba 22 heures, 23, une heure. Voilà, film. Film nga tuka mpe na eza facile, et puis na mesala nango mpe ona capable naza bacrocher na gag, mais film so elongo mpe biso pope na film deuxième ndambu. Donc nala film, nala gag fort. Vraiment, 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 ça c'est bien. Mais ambulance lelo oyo, Yves atunaki yo question, mo répondre na tokota question mosusu. Film wana e apportele yo nini? Wana ezali question ya Yves, peut-être obosani ke côté wana e apportele yo nini film? Voilà, ebakiseli yo nini? Ah. Olingaka bagag, soki osali film ememeli yo nini? Kote boye mpe ndeko mwana mwasi alobi ye ata batie 100 000 dollars mpo na ye gag, en tout cas osala yango te, alingaka yango te, amonaka mpenza important vraiment te gag mpo na ye. Aza mpe artiste comédienne lokola film oyo ya po tosala oyo tozwi eza kaka visibilité oyo ya makasi oyo donc emati susu quoi, level level emati biso mpenza makasi. Yango mpe naosala prière ke level emati biso, natikala wana, nakita lisusu te. Donc emati biso mpenza wana, lokuta mpe emati partout. Okende lisolo ezaka ya filme, obosana bobo yakoti mboka bozo yango nde ebeta. Donc vitesse oyeli biso, et puis bayenga oti mikili, babi na mikili banozala biso odire filme ya novelage. Donc bato bavanda bapale bazala na leyeba te nini, c'est que vitesse. Et puis tokanga mpenza mpe actualité yambi, tosala mutu nyonso nayebai ngai te. Oyo bazwi bacontacte nga, bazwi bacontacte nga ke non, ambulance natikala jamais kodécouvrir yo quelque part, mais naya komona nde mbala liboso namona na film ya Bellevue TV. C'est que ebakiseli biso visibilité, ebakisi biso susu koyeba na oyo. Voilà, voilà, voilà. Alors Yves abi question ya ndeko moko abimi, alobi gag eza eloko te, azominimize gag, soki bapia ata mbongo ebele na gag ya te, tandis que yo olobi gag ye nde esali yo ambulance ozala lelo. Toza na pays ya démocratie, motu to azali libre ya kopense ndenge ye alingi, alobela makambo na ye. Eza opinion ya motu. Eza mosusu bato yalinga ne christianisme te, yalinga ne bouddhiste, opekisa te. Mosusu aboya ne Yesu, aboya ne Nzambe, comprendre, yala ne motu ya Kimbangu. Yo soki olingisi eza makasi, eza opinion na ye. Te, ezali ya ye. Ata nde toza boye na miti oyo, bato bazali pour Fatshi, mosusu abe contre Fatshi. So bato ya Fatshi basala te, bato balingaka Fatshi te. Eza nango motu aza libre ya kopense na ye, ye apréféra na ye. Et puis alobaki abaka à part nini gag, même clip alinga kosala clip. Nga tozomino awa nini, nga alingaka émission te, mais eza bakomedi mosu alingaka émission. Omoni, voilà, eza ndenge ya motu na motu. Mais chanson moko na film oyo boyi tosalela biso, nayebi te conception, composition nani mpenza? Fula bota mokomprena fula. Fula ya bota mokomprena, fula, fula ya bota mokomprena, fula trikitikitikitikitikitikitu waza nzembo abela ya Bellevue. Yema apesi biso boyema ndenge azoya, nde boji azoya boyemaka fula bota mokomprena fula. Aposa akomi yo ambila totya boye. So ngai na baselani mbunda wana, inspiration na nga moko. So bo natiki bayemba nakote nzembo wana kutu moko tokanda tobunga yango abi te, botaka mokomprena po ye inspiration abi eloko apesi mwa eloko moko boye, bomodifie yango te, botika yango bongo, bobakisa nde. Azalaka bongo, ata kotobala nzete, totobala ndako boye, biso totobala boye te, botia yango nde bande ezala boye. Nanga te kutu boye abi te, na créé susu mwaela te, ezalaka boye. Mais en plus Yves, na remarqué eloko moko namoni sur scène, hein, même habillement na bango ezalaki modèle, ambulance olataki boye te, bobo mpe alataki ndenge alataka te, ezalaki biso bongo. Boya bilamba ya nde oza bakaki te, nde oza bakaki te. Namoni osai mpenza, donc olati combinaison. Kuna batene na mwa valise, ponaki trop baprogramme yango mingi mingi bajour yango wana boye. Mai nakota gambela, batenelaki te, mais na mambalo songo bazofi mambalo valise mpe. Wana tobenga bosaki comédie classique. Comédie classique te te, nazwi nde eloko te ya nini kokabela boye te wana nini na. Mais remerciement quand même na suki ezalaki après film, baremerciaki bino par rapport ya film wana nde bosali. Te, na toza pela mérite ya remerciement ya film ebeti kozwa nani kama so bapansi yango. Abenga ye azalaka benga apansi na bino. D'abord eza mpe important te, eza mosala na biso, eza bagami so. Ntango tokendaka boye, baketinga kofuta, bafutinga oyo bafuta tournage ya gag. Tobeti gag ekoti, ebeti parfois sur 200 000 vues, 200 000 cas. Mokolo chaîne ya ya gag wana posa papi na sona te, ebeti makasi kozwa weta. Nafutamaki déjà. Eza volonté Voilà. Ça c'est bien. Voilà, question eza d'abord comédie classique. Osali différence ya comédie oyo bino bozwaka na bagag na comédie oyo osali na film, habillement échangé, boexagéré comédie oyo bozalaka nango te na bagag na film. Est ce que osantaki mwa différence wana? Eza ma liboso te peut-être natuni film, natuna ba film, mais film ebeti nde makasi, bato natuni na film eza sikoyo titre yango descriptive, descriptive. Voilà. Donc film ebeti, bafilm etunga na tuna yango. Voilà. Sikoyo par rapport ya kogérer bacomédie na biso ya scène, gag déjà, gag na film ekendaka ndenge moko te. Gag eza lomo boye ya pression. Po gag soki asobelaka mpe mokoka te. Papa, gag eza eloko pression, voilà. So film eza mona mwana mwa bakadasi. Maîtrise wana. Mwa maîtrise wana yango pasi oloba te, pasi fana naza kimia, pasi fana tanga loba, pasi fana. Mais gag sikoyo ekendaka mbala moko. Voilà, tozokenda suka déjà émission, basouffle biso kuna. Ambulance, omonaki yo l'autre fois, bapesi yo diplôme à mérite. Trophée. Trophée, ozwaki mpe diplôme, namona efoto mona diplôme. Voilà, eza par rapport ya mosala na yo oyo ozosala, parce que eza mpe na ebele na oyo ebele oyo baya liboso na ntango bazwa ata bamérite wana te. Toloba eza kaka mosala na yo nde epesi yo. Et puis ntango ozwaki trophée wana, olobaki nini? Omilobaki nini na mosala osali? En tout cas mpe nakoso te, nakana trophée depuis kala. Nakana no akati na 2019 bazwa trophée, donc nalala na lokola Nzambe na ngai nini ya meilleur artiste. Yo moko osantaki mpenza ke fozwa trophée na mosala osali? Nazebisa yo, ntango napesi na ngo nalaki esengo. Donc ntango esalaki nga ozwi trophée, naoyo esengo moko ya kosakana te. En tout cas po eloko tosala, il faut mérite mwa prix moko boye ke te na mosala na ngai nazwi beto eloko ekipe banda kobanda kozana. Voilà. C'est que obetaka bilo balango bien te. Voilà. Et puis nayesa bato ya trophée emotive ngai nde lisusu ke na travaille sur plus po chaque année nazwaka yango. Voilà, tozosouffle mwa moke na ambulance, tosouffle. Totikela na suka mpe nasaka na biso, mais le plus grand regret ya ndeko na biso ambulance ezalaka ni te. Epuis banda bafilme na yo, parcours na yo, bato lotamboli, badifficulté okutani nango, badifficulté batonte bapasi wana nyonso, nayebi tokanisaka nini, olingaka mpenza nini na mosala oyo ozosala théâtre? Aya nde natuni, sunga biso mpena kotona. Bavision ebele, mboka nde babiso. Regret, voilà. Eloko osala kopasi na mosala oyo, est ce que oza mpe kokambani nde bayaya bato wana okozala mpe lelo ndenge ekoma, ndeko bakoma na succès, ifa simba kisi, ifa kota maison boye, ifa koma boye boye, ifa sala basala, koreketaka nini na mosala na bino ya tete soki lelo ebeba, nayebi te. Voilà. Regret na ngai na théâtre ezaka kino théâtre d'abord eza faux monde, eza monde moko boye oyo so esprit moke kaka bato bapembeni na yo bondima te. Kai basali ngai boye, tovandaki na bobo, tosololi oyo badeplace mwa remplace wana, oyebi te bobo tozala awa, totumbe na titre wana. Soit bo bavandi na motu moko boye, avandi na ngai ntongo na deplace mpo ye batumbi nga na motu wana. Hypocrisie makasi fona, et puis motema mabe, et puis eza bacomédien mosusu na bango lelo akotaka nde na ndako ya nganga kaka étouffe étoile ya comédien moko boye. Yango moni nasa bacomédien ebele, nayesa bango trop, nakonisa bango mingi. Père, la réalité de l'homme, c'est l'esprit, oprendre. Surtout na mona biso média oyo, bato ebele batalaka biso, na banganga, na bamagicien, na basala, na bandoki batalaka biso. Ntango oza na étoile, oza bien protégé te, operde étoile na yo. Yango lelo ebele bamamasa ebele baya basuccès, mais lelo su otali ye boye. Nga nango obenga ye. Mpo na nini? Spiritualité moins. Badoda yango. Père nga kosakana te. Eh, nga blague nazokoso te. Nga blague te. Yango batraitaka mpe féticheur, voilà. Et puis bayaka mpe, bayaka mpe nabetaka nde bango kobeta. Eh. Na, na, esprit, na spiritualité. Oh, mais ya solo nga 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 physique spiritualité. Nga na kozolo ba te nga mona na temple. Oh. Eh, ngai moko nga na temple. Ok. Yango moni na boya ba biso mpo na ba vérité mingi. Donc ngai moko na na temple na nga. Donc nga aza différent moto ake kozwela opa moto. Mais nga moko nde na travailla nde makambo na nga ngai moko. Ok. Donc okokuta na momi moko ya koka alati yo kilo soki oza makasi na spiritualité kilo olata yo makambo esa nini elali. Mais soki atua spirituel koba momi wana okokuta na ye atenga kilo fe na longola yango. Soki soki olike pa mutu parfois olongola yango te, mais nga moko ebezaki no te pie nini kobeta kilo elongo. Temple yango eza nango ya église to temple oyo ya bagrike? Vrai nini yango wana? Voilà. Temple église. Ah, ok. Nebinanu te. Nalukuta mpo omonaka ambulance, mais à part ambulance nazo na ndako nazala so oyebi nga te, oyebi nga te, oyebaka te te moto ya théâtre. Donc yanga eza église ya bonzambe na bonzambe. Donc okozala nano oza na problème, soki ndeko na problème motu yaka ne kaka. Ekomi na problème ya motu. Oki nga na problème ya yo, problème ya nini to discuter motu aza to makambo amona makambo ya osukisa ye, yaka ne kaka. Oyo mali maboke motu mali moko akala na mabele ya kotelema te, yaka ne kaka. Kisi te, formule te. Soki eza bongo ya buyi azobela na problème ya misu, oya kosalisa. Naza bacomédie bamasa bamona baoyo biso te, bamasa biso ebele na beta masolo tosolaka yango déjà, batalaka ambulance. Ngai masa moko tobaki maladi moko awa, nayebisi ye sikoyo ndenge yo te, sikoyo mwa ça va. Ah, nabi ndenge ya ofente nga fana kovérifie soki kesana papa kani noke kuna na bete pie bango, mais gloire ani nakute mpe abonne santé. Ya buyi baza na problème. Quand même miso wana te. Bon, je suis dans la série déjà. Mais est-ce que déjà si baproposa yo mpe bacoopéra bakoma na monde ya théâtre, na monde ya musique, na bajournaliste, na bandeko mosusu baa bacoopérant, baza bacommissionnaire ya banganga, bayakaka mpe aye mpe na bar, acommissionne na bar wana pour que bamema nganga aya travailler? Est ce que yo mpe déjà commissionnaire moko aya? Baproposa na na telefone: "Sali star ambulance lelo fort." Nga na maître Kingani nazalaka na commune songolo pakala. Maître Kingani, en tout cas soki oyo na temple na nga, soki oyo na temple na nga, nakofula yo fort. Comprendre, akomeli nga bongo. Soki soki discernement te, olenga peti ndenge wana retenir abengi so: "Allo star, oza tite préfet na lelo fort." Nga nayebi ye te, comprendre? Ye nde ayebi yo. Ye ayebi nga. Voilà. Ye moto yango nganga ngo afulaka bato, comprendre? Ye nganga ngo afulaka bato, mais akomeli nga na numéro na nga ke ambulance oza star préféré na nga na lelo fort, yaka na temple na nga tosala makambo na ofula fort. Elo liboso namoni obenge na star préféré na yo, mais ngai nayebi na ngai yo te. Et puis ya mibale, nimela nga telefone, ngai aluki yo te, mais yo oluki nimela nani ya te se ngai na makambo koleka yo. Ok, ça c'est bien. Mais lelo ntango na monde na bino ozomona kipede ekoti, lesbienne, bato bakomi mpe mpo bazwa makambo lisusu, il faut akoma pede etulu esalaka ndenge. Eza sans esprit, comprendre? Eza sans esprit. Nakochoke bacomédie mosusu. Oyebi yango quand même. Nakochoke, eza mpe bongo mpe kaka te, nakochoke bacomédie mosusu na nini? Jamais kapanga elo esalanga na d'abord pasi. Comment ngai comédien Nakomi na kaya moninga na ngai comédien onyenga mutu na ye. Nakomi kofingana na bandeko na mosusu bacomédien mpe ti tokomi kofinga te babétise mpe tokomi kosengela banzoto bakomi bafani na biso. Eloko ekabolaka nga lokola yango eza te. Omoni nde bela benga boye, natuni epa na ye te. Yo mpe mosusu aza nini, obenga mpe ngai ava bela benga ngai. Natuna je epa nani, pa Vincent Toulouse. Natuna boye, natuna boye, natuna boye, comprendre. Naza nanga acteur, eza nanga indépendant. Motu te aza pota utiliser nga, akobenga na chaise nini, nasala mosala. Mais nakoma limite ke tanga akendaka kuna te. So babasala sene te, nga naki nga toyokanaka te. Une fois bato bamabunda na répétition ya nini ya bino toyanga nzonzi ya foto poto toke voyage. Voilà. Epa major bisadidi. Voilà. Deux actrices comédien me babunda mpo baadeka ekabolaka ngai. Ya mosusu ya mabe lisusu, mobali nakomi mwasi ya moninga mobali na théâtre. Nga mobali nakomi mwasi to mobali ya moninga mosusu mobali kaki sans esprit ya kosakana te. Et puis bato ya bongo, ata asambeli ndenge nini, amoneli Nzambe te. Vraiment. Ça fait très mal, hein? Ça fait très mal. Oyebisa yo, même bandeko mosusu basi, akomi mwasi amoneli mwasi. Voilà. Mpe ata mpiaka akanga motema. Edérangeako makasi. Yaki sans esprit, ki sans esprit osakana te. Voilà. Na badeka onga moto akingandi, bokomi ti kofingana, kobunda ah te. Ok, merci beaucoup Ambulance. Je crois bien, toujours qu'il est déjà vers la fin, ils ont réglé na yo, oyo monaka ba camp, théâtre kabwana na deux camps, théâtre kota kipede, ils ont ça là quand même pas si ndenge olobi mosusu wana. Akoma nini, mwana mwasi nde na babazoyokanga. Donc ye akoma komela mutu makambo mpo mutu ola abeba na baninga ne mosusu, mpo so oyema mutu malamu. Donc so obetaka lisolo mbala moko, ye yango baza mpe lisolo mpe aprovoke yango. Tani okotaka na détail kaka bino ozwi wana. Donc akaboli moninga na bato ebele. Kaka na kati ya théâtre. Bakomi na binemi, bakomi na baconflit. Et puis nga mpe etia moke kota na conflit yango mpe meka, mpo nga mpe na moto asambela nga mingi. Nzambe alavalava nde nga na motu na nga mokili sans problème, tososo kitoko mpo na mwana mwasi wana. Donc wana bikeno kinga na invita nga mingi. Donc il faut nabanda koloba, nabanda kokosa mpo alinga nga, invita nga mpo na biloko nayokaka te. Ok. Voilà. Est-ce que earriva mpe ke osanta ke baokundisa yo mpona succès na yo, mpona étoile na yo, bacollègue na yo ya mosala? Avant kuna koma kutu wana, chose grave lisusu, nakoki chroniqueuse mosusu bachronifuati moko azoloba bacomédien mosusu bapesaki, bapesi 20 $, ake koenregistre moninga nde comédien, amemeli ye mpo na 20 $. Tala mpenza degré nzala yango mpenza. Yo comédien, bapesi nga 20 $ mpo nasala nasala mpe nanga sudiata vocal, namela yango mutu mpo na 20 $. Obebisa réputation ya collègue na. Watoka pierre akolendako papa. Voilà. Ezo tuna nga otutole mwa mitsoke soki babundisa. Babundisaka yo na bacollègue na yo ya mosala, babundisa yo déjà, osanta mpe oyebi mpe motu yango mpona succès na yo? Ouais, trop. Nayesi bino beti nga mikolo kaka oyo, depuis ka mwa l'évolution makasi to ya film bele tosala awa, naluki nde to mbala mbala baolanda bakanga spirituellement, comprendre. Nokude nyonso donc chaîne na la police baolukisa bakanga nga. Sikoyo mutu moko awatama pembe na kobanga te, nga na pe mutu na bakango te, nga aza na yo, toleka boye, toleki, tokimba. Sikoyo so bakanga nga sikoyo, ntango eleki, il faut na lobi ata avant-hier bakuluna bakanga nga mpe mbango wana. Voilà. Bameli mpe akema bamonanga suite nga pene ya bakemi kutu ko tete amwene nga amwene nga te, Nzambe kaka. Voilà, tosouffle na moke na ambulance, tokomi na biso na suka. Numéro ya téléphone, voilà. Et puis bayo opesi biso prochain. Programme oza nango et puis voilà, osukisi biso wana kosepesa na suka. Voilà. Napesi mbote na ngai na mon boss, mon partenaire, mon boss Manu Mwendo, le transfert le plus hein? Non, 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 continuez, continuez, ça va. Le transfert le plus cher. Manu Mwendo. Mbote na yo, masa na ngai, Sifra, PDG Pascal, le nécessaire Brazzaville. Soki Brazza, ye moto ayamba ngai ntina kozonga. Masa na ngai, Jérémy Elmage, petit na ngai Dieu merci Kayumba, Joe Mandela loi na États-Unis, mbote na yo. Nasuki wana. Nasili wana. Et puis Nes Kamwanya, mwasi ya mbali moko, mwasi ya Joe na ye, mbote na yo. Voilà, numéro na téléphone bato bakoki kozwa yo. Plus 243 89 89 99 728. Bandela. Plus 243 89 89 99 728. Mbote pe na vie na ngai doyen Sundiata Maniata ya Die. Voilà. Voilà, baza ba doyen na biso. Na se rappeler c'est très bon boye. Obo c'est pas et pas ani ditu. Na tuna te hein. Na no masaka vie. Voilà. Bien même sanga basaka mais personnalité mais tala ba ba côté biso. Voilà. Au moins c'est basaka le majo et zipi. Voilà. Nga na yo obanda biso na comédie ya Congo oyo il faut ba formata yango. Eloko wana inspiration na eutaka wapi? Ezalaka quelque part awa. Bongo fa formata yango. Congo mpe bonga. Ese fa formata yango. Donc obandela mpenza Congo ya sika nyonso akala elongo. Na bato oyo batanga bato. Congolais mpe motu. Voilà, to souffle moke. To bakisa bakisa mpo eloko moko boye. Une fois navanda jour moko nakutani na papa moko boye abengani mwana na ndako. Mpo na nini? Ye na mwana babeta dame. Papa na mwana je ya dame. Sentiment ekoteli mwana nde baliaka boye. Yo oza monoko na ye zoba nyama zenya mbesi na nyama kufa yo. Papa tali eh Patrick zoba nyama nanga obimi na ndako na ngai tika afingi nga mwana wana nyokameli oyo lelo na Patrick wana ngai zoba ngai nyama mpe abe nakufa. Voilà, merci beaucoup. Bato bakobondela ye papa baboyabi te Patrick akananga nyama zoba imbécile kufa yo ngai tata baboti ye mpo na je abomi ngai. Vraiment, merci beaucoup Ambila. Et puis ti ba Yesu aya na mokili alinga mwasi te azonga ti azonga bongo alinga mwasi na mokili te wana seka kala. Basi ya lelo bafille ya lelo oyo taille couleur teinture beauté Yesu ayawa papa na Congo atolo basala effort na mosantu esimba te. Bongo bongela aka na ba make-up Yesu na ngani ayaki akotika azwa ndako na ngaba. Voilà, merci beaucoup en tout cas l'artiste Ambulance, c'était l'artiste comédien Ambulance Esanga en tout cas esali biso tellement bien lelo tozalaki na merci en tout cas ndenge acceptaki biso lelo tozala na yo en tout cas plaisir eza partagé. Yves Ipan tokomi na suka. Ah, je dis seulement merci na yo ndeko na nga Saka Kapanga, merci na Tata International, la fille aînée de sa maman, maman top, mwasi azanga génération, maman de maman nga na biso nyonso. Merci na Sundiata Maniata l'artiste, merci na bandeko nyonso tout mazala na derrière la caméra, merci na Poupon Dubo na kati ya Canada, mon ami na bosani te tout mon futur, mon grand frère propre Jean Robert Kala le savant de la DC la Foscati motema ya maman na Nicole, maman na parfaite na kati ya Paris, maman Emilie ba motema tous pepele ya mbeto, maman Likemba Bilivu Moko fondation tosunga ba veuve d'orphelin et na bosani te mon vieux Thierry Capitaine depuis le Canada, motema maman Georgina Capitaine et maman hein, la maman de maman des opprimés hein, maman Emilie Seti Maïnga depuis le Canada. Ozalaki na biso, ezalaki biso bien mingi. Merci na yo mpe second. Merci beaucoup. Merci na bandeko nyonso tolinga Ivipan, kolinga second, kolingaka plus die oyo esali biso plaisir makasi. Merci. Bye bye. Voilà, en tout cas, tokutani prochainement. Bye bye.